Leader Jeff Ifonge Chabango nyonso contre mir. Nani wana? Elonge bimela kibiso wana mikue eboti mwa misuni. Mandia oyo na barezo sosio akomi pe kokangisa bato. Yeyo butala ye. Yeyo imener. Yeyo yeyo azobangisa. Yeyo yeyo. Elonge bimela kibiso na mikue ebota mwa misuni. Mandia oyo na barezo sosio akomi pe kokangisa bato. Yeyo butala yeyo yeyo azobangisa. Yeyo yeyo imenerve. Yeyo kanda isantu. Yeyo bien-aimé dans le Seigneur. Osana adresse ya bien. Awa kanda isantu la sainte colère. Bien-aimé dans le Seigneur. Bango babanga kanzambete. Pourquoi bisoto banga bango? Yeyo yeyo imenerve. Yeyo azobangisa. Yeyo. Confusion dans le Seigneur. Mais ce qui dit nous, basali mutumuka lokola ma frère JF. Ba comprendre na monde ténèbres. Basali photocopie. Mais ezo simbate. Azan deko ya bisote. Bandeko ya biso baza. Mais oya azan deko na bisote. Oya azan mutumoko basala ki na ténèbres. Bola nate po tanga ka ba verser. Bien eloko la ksakaza ya bisote. Po azan na révélation ya ba reversité. Ya tanga kande d'écriture. Ayaka na parole. Mais aza na révélation te. Atanga ka ba verser de ba pesa na ténèbres. Demo moka lobaka kati azo tanga ba ténèbres, azo tanga ba verser, mais azo koka ko fungola te. A dénoncer bato batinda kaya dénoncer. Aza na ba purifier na ye batinda kaya. Mission na ye eza ko détruire encore ba Congolais. Bien-aimé landa message oyo. Ozana adresse ya bien ndeko na ngai. Ozana balabala ba Yesu. Awa ndeko ya bino na ye. Na ye kusenga mbongo te. Soki na zangi na kusenga. Na ye kuyiba te. Na ye kukosa batu te pona mema bango lifelo. Bien aimé na ndeko luka bandeko ya biso. Papa tindi biso to luka bandeko ya biso. Baka wana na bato ya mabe. Po bato ya mabe bana mission ya kumema bino na lifelo. Ye moko le Seigneur Jésus-Christ alobaki. Aveugle, conducteur aveugle. Ozo mema ba aveugle boko suka na libulu. Elongo ebimela kibiso wana mikwa ebota mwa misuni. Bisenga sengo na ba réseaux sociaux akomi pe kokangisa bato. Yeyo yeyo butala yeyo azobangisa. Yeyo bien-aimé na monino to bondela. Yambe to passo la makomi to binisa muto na poisa. Un faux serviteur de Dieu. Photocopie, bien-aimé dans le Seigneur. Aïe loko la ndeko na biso. Mais aza bisote, bien-aimé dans le Seigneur. Aza na bisote. Aza te ne lunga frère tangite. Aza na lobelia frère setimo lentite. Aza te le lenga frère JFT. Aza te loko frère Armando te. Aza loko frère Alimia te. Aza loko la Patrick Enate. Aza loko la bisote. Na oyozo la nanga aza loko ayote. Aimita kande biso. Donc bien-aimé. Toujours panzaï au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé na moni na bonde la bien-aimé na le Seigneur. Père éternel, merci. Merci na grâce au salibiso aux âmes. Grâce au salakabiso mikolonios. Yakotambola na sembo. Yakotia le lobana yo papa. Sans trucage. Sans compromis papa. Na but mon karbana no ba yeba kaka yo. Basa na relation personnelle na yo. Et non na bato mokili. Oba ko kosa bango ba lourd visseur. Po ba entraîner bango na lifelo. Po ba lia bambongo na bango. Ba bimana basi na bango. Ba bamsu bango bimpe na bibali. Père éternel. Yango zo tinda biso papa. To bimisa bango na poisa. Po ba no ba yeba mabe. Ba pe comme ça, que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple.
Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, que Dieu te bénisse. Bien-aimé, tu es dans le mbango. Tu es dans le mona, nyoso toko yoka, toko bénissa na poissa. Bien-aimé, toko banga bangote. Bien-aimé yoka, frère o yonga na sekibino dès le début na ye azalaki ya nzambe te botiaki nga tembe. Bien-aimé abeta biso mekato. Alléluia. Donc asala biso jemoko na début na ye akosaki biso ke ba yo kanga ye. Bien-aimé tout monde na tribunal te, tout monde loko moko te, tout monde kananda kubaka. Donc lukuta kosa biso batu tuna biso tozalaka séduit, pe to tombo kaka. Nzoki ezalaki ba jeune ye. Après alobi mama akufi. Bino de ba mama nanga, bino de ba papa nanga, bino de bolesa nga. Bien-aimé, t'as la but ayaki na réseaux sociaux pour nanzala. Bien-aimé, un crevard. Ça c'est un crevard. Un crevard. Ekoluka vie na simaba na nzambe. Nzamba lo baki boyo. Mutoku lia na mutoki na ye. Me ya ekulia na mutoki ya nzambe. Alléluia. Nzamba ko peso makasi. Ako peso tout. A peso musala. Po lia na mutoki na yo. Me yo kumo lia na mutoki. Komo kosa nzambe. Komo kosa nzambe makambo. Yango to saki pasteur commerçant. Boyo komo na YouTube. Ba commerçant kat na nzambe. Il est encore plus dangereux que Mathieu le Tunasi. Oya Denosaka. Il est encore plus dangereux que Moïse Mbie. Oya Denosaka. Il est encore plus dangereux. Aza mutoko sa keba pour ayer le kwaza ya biso. Ale bino tu bo adopter. Ale le loya komo mema bino na les boulots. Bien aimé. Le loi lobby était il faut tokeno na alkaboloba ki batu nyoso fo bazunga na kisasa. Bien aimé tayo moko. Mboka courant malonge zate. Insécurité totale. Bekol po na ba ne zate. Misala izate. Hôpitaux. Ba hôpitaux e malonga izate. Ba gouvernement muyibi. Comme na numéro 1 na numéro 0. Miyibi na miyibi. Mais ye batindi ye. Amema bino zong se bino kuna. Muto bino bolandaka oyo. Un crevard. O bino bolandaka. Makambu ya lukuta. Yoke lo konzamba le bien. Nazana Josué chapitre 1, verset 3. Yo, Bakajika. Bakajika. Je vous présente Roger Bakajika. Roger Bakajika. Yo, que le roi bien. Dans Josué 1, chapitre 1, verset 3. Tout lieu que je lis au nom de Jésus-Christ. Tout lieu que foulera la plante de votre pied, je vous le donne, comme je l'ai dit à Moïse. Tout lieu foulera la plante de votre pied. Je vous le donne, comme je l'ai dit à Moïse. Monsieur Bakajika, un sorcier. Au monde alinga mema batu na mboka insécurité. Déjà insécurité ça na Congo il faut pas bongisa. Mais batu batika ba poto, batika misala, batika bandaku, batika ba appartement, batika tout. Bazonga ki, batika ba opi, awa ba tritaka bato to ça na mbongo te to tika nzambe nini wana oyo crevard oya sambelaka. C'est un démon. Batu tout, même yé moko rêve neza aya poto, rêve na ye. Aya poto. Piasa lubango, na décembre na kozala kuna, ba décembre pelike belazo ya kakate. Zomon, rêve neza aya poto. Mais alubina batu bozonga. Mais bien aimé dans le Seigneur. Est-ce que ça c'est un serviteur de Dieu? Zomon, à cause de nous boulandi, à pas bien sûr le gomogobo. Zomon, pour la détruire les binos. On sait la vidéo, c'est l'école Ngomba. Bien aimé. L'école Ngomba. Bien aimé. C'est ok dans Jean 4, 21. Au moins, l'histoire, il y a femme samaritaine à Jésus-Christ. Bien aimé. Jésus-Christ a bien la femme samaritaine, boui. Abi, l'heure vient où il sera ni sur la montagne, ni à Jérusalem. Mais les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Parce qu'à l'époque, bien aimé, bah, juif, bon, qu'il y a une montagne. Il y a une vidéo dans la montagne. Donc, à combiner juif. À combiner la loi Moïse. Nous sommes c'est la révélation. Azana parole. Azana révélation parole. C'est un perroquet. Scatologie. Bien aimé, et comme mayo na lifelo. C'est que Dieu nous demande. C'est la repentance. Sauf qu'il y a Matthieu 3, chapitre 3, verset 2, Jean-Baptiste. Yoka message Jean-Baptiste ayaki nango. Mettez à Motouya. Message à Motouya Jean-Baptiste, c'était quoi? Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Tant que Yemoko Seigneur Jésus-Christ a été, tant que Matthieu 4, 17, même le Seigneur Jésus-Christ a l'obaki.
Repentez-vous, car le royaume est proche, le royaume des cieux est proche. Toute la Bible parle que de Jésus-Christ. Et ça va témoigner à Batu Monsieur Zélande Batia, et on te tangaka. Mais le comme mémo n'a pas ensemble bien aimé, c'est la repentance. La repentance veut dire quoi? L'abandon du péché. Accepte Jésus-Christ dans ta vie. Matthieu 6, entre dans ta chambre, frère, sœur, accepte Jésus-Christ. Kabonana Mabé, yimoko baptisé du Saint-Esprit. Avec baptême de feu, na baptême du Saint-Esprit. Baptême de feu et la révélation dans la vie brisement. Nous avons brisé yo, okotika choko, okotika luyenge, okotika mobulu, okotika kindoki, ako brisé yo. Après baptisé du baptême de feu, c'est-à-dire baptême de feu de brisement, après ce moli mon sang. C'est le Saint-Esprit qui conduit yo. Ndenge bana Israël, to bakati si mer rouge, y a un de baptême. To bakoti na désert, y a un de brisement. Après Cana, donc yango baptême, bien aimé, après brisement, après ce qu'au royaume des cieux, donc corps de Christ, au côté sur le corps de Christ, au côté de la corps de Christ na chocoté, au côté de la corps de Christ na persingité, au côté de la corps de Christ na loyenge na oté. Mais biso to na corps de Christ, on va louka so ba bon na biso te, on va dire c'est lui qui est en vous est plus fort que celui qui est dans le monde. Qui est dans le monde, c'est le diable avec ses serviteurs. Yeah yo, ah, yeah yo, il m'énerve. Yeah yo, botala ye. A kosa kalokaza ya biso za bisote. Asalama bebele. Yoka message clé to enango. Akangisi frère moko frère comme Israël nash, ceux qui nash. Akangisi frère wana parce que frère wana Nzamba pesi message que Roger Bakajika basi ebile pembeni na ye bazo lelali prometa ki bango libala bele mbala moko ke kokangisa frère wana to yoki ba audio ezo circuler na ba réseaux sociaux ndenge bazo yokana ndenge kokanga garçon wana ndenge ba kosala ye beme akene ko démentir message wana bien aimé oke Nzamba lobi ba kokangisa biso biso tito ya kaboy to zela ka bakangisa biso et puis toko bange le côté toko changer message te tina bolo ko to bandolo baka même message parce que un vrai serviteur botala ba 12 d'ici ba boma ba on a ba message Etienne ba bomena message frère Israël pourquoi so banga yo poko ko démentir kanda nzambe za sur yo longola démentir wana tu vas aller en enfer parce que on dit ko bana nzambe na kokoso na confusion. Yo que notre tanga. Bien aimé Nazanam. Yo notre tanga. Nazalina Matthieu chapitre 10. Ouais, Matthieu chapitre 10 verset 17. Frère Israël, yoka yoko. Nazana Matthieu chapitre 10. Bien aimé, pardon Boli Misanga. Matthieu chapitre 10, là on a verset 17. Je le nom de Jésus-Christ, notre Seigneur. Mettez-vous en garde contre les hommes, car ils vous livreront aux tribunaux. Oui, voilà. Et ils vous battront de verges dans leur synagogue. Vous serez menés à cause de moi, à cause de Jésus-Christ, devant des gouverneurs et devant des rois, pour servir des témoignages à eux et aux païens. Verset 19. Mais quand on vous livrera, ne vous inquiétez ni de la manière dont vous parlerez, ni de ce que vous direz. Ce que vous aurez à dire vous sera donné à l'heure même, frère Israël. Pourquoi tu as peur? Pourquoi que vous démentir? Yoka verset 20. Car ce n'est pas vous qui parlerez, c'est l'esprit de votre Père qui parlera en vous. Voilà. Roger Bakajika. Balobi bakomemaka biso na ba tribunaux. Ndenge yo meni pona message dans ma pesi. Na ko vérité message n'est vrai. Frère Alimia ayebi. Ba sœur ba benga biso comme quand bazo benga so na poto. Bazo senga na biso to ko yamba yo. Po ezala impact. To boya na motema moko. To boya na motema moko Roger. Yong to tinda ki bango ba benga biso. Pour ah so na frère J, frère Tangia Zawana, frère Alimia et ça va bien. To boya. Ba seranto pomita bango libala. Biso to za to yebi ba benga biso. Siko tango yoki message au bangi okiko kangisa frère wala so yoki mwana nzamba solo. Ofuka mana chambre no singi nzambe pardon. Donc nzamba réflexion singa nzambe pardon. Singa nzambe pardon. Roger Bakala ki se biso moi sina yo.
Moi, la mienne, elle s'appelle Françoise. Alléluia. Engana Françoise, to kamonara subi liwa et kabolibiso. C'est la mort qui nous séparera, moi avec ma Françoise. Parce que je l'aime et elle m'aime. Alors, Roger Baka, si tu es un vrai serviteur de Dieu, montre-nous ta femme. Parle même de ta femme. As-tu déjà parlé de ta femme? Tu es un divorcé, comme les autres pasteurs qui sont là-bas. Vous êtes tous pareils. Bakajika, fils du diable. Botalaï. Ah! Non, Kotalete, en Bangisanga. Nazo Kotalete. Un faux, un mendiant dans les réseaux sociaux. Bien aimé dans le Seigneur. Un faux serviteur. Akangesi frère Wana. Babeti frère Wana. Frère Wana ko démentir. Et puis, il y a une force qui a battu moins 30. To yoki dans les réseaux sociaux. To yoki. Et puis, vous se souvenez que vous avez bimaka kala. Que asala na aner. Azaka agent ya aner. Vous avez bimaka mtuba bimisa ke lokwa. Yemoka yo ko ba on a réseaux sociaux. Alors on a auto to yoki. Abi azana pouvoir au kansa moins 30 personnes en balamoko. Mutibinu bolandaka. Ayana eko luka mbongo. Fils du diable. A dénoncé batu moko kwa kakaboy. Ba maman moko ba salaki vidéo a livré que ba maman n'a pas un document ba papa mo salaka na ba lox boy un charlatan na bossoni kombo na e. Alors ceux qui jamaïcains, ceux qui ghanéens, ceux qui nani barbu comme ça, un nom un peu bizarre. Bato Roger Baka. Bakajita. Ce n'est pas un serviteur de Dieu. Séparez-vous de cet homme. Bon se séparer naye. Ate akabino nini. Alobaki que dîme, bien aimé. Dîme, il faut qu'on peut ça dîme. Et ça lui souffle de vie na yondo pe maka. Yango faut futaka yango. Alobaki yango. Il n'a pas la parole. Mais le ba dîme, ba offrande, makamno so wana zalki, izalki nango Jésus-Christ. Yoke le toko tangawa, pour te suki si pour le alelo, yoka nazana Luc chapitre 24, verset 44 à 45. Monsieur Bakajika, écoute. Ah! Non, talote. Luc 24, verset 44 à 45. Bien aimé, yoka parle bien. Je lis au nom de Jésus-Christ. Puis il leur dit, c'est là où Jésus-Christ a koufaki a sécu, à côté de ma disciple, yoka mamoyo c'est ce que ma disciple avant zonga libela. Puis il leur dit, c'est là ce que je vous disais lorsque j'étais encore avec vous, qu'il fallait que s'accomplisse tout ce qui est écrit de moi dans la loi de Moïse. Dans la loi de Moïse, dans les prophètes et dans les psaumes. Ça dit toute la loi parlait que de Jésus-Christ. Tous les prophètes ont parlé que de Jésus-Christ. Donc, tous les livres des psaumes parlent que de Jésus-Christ. Bien aimé. Yoka verset 45. Alors il leur ouvrit l'esprit afin qu'ils comprennent les Écritures. Bien, il faut nous avoir l'esprit pour comprendre l'écriture. Toute la Bible parle que de Jésus-Christ. Même offrande, nous avons côté ya mbongo te. Nous avons côté la mbongo les années nani. Oh, il y a César, il était roi à l'époque. Ça représente le monde. Ah bien, César, c'est qui est à César. Et à Dieu, c'est qui est à Dieu. Et on va nous dire, Tchamuntu, tchanzambi. Bien aimé mbongo, nous avons appelé ça biso, mais ça pour des mbongo, pour tout sali sana. Tout va na bien na mabote na biso, beaucoup la masu na ba no malamu, bien aimé, sungaka bandeko, posa na mokidoyo. Mais makambo nzambe, c'est l'esprit. C'est l'esprit. Alors batoyo, bandoki, un faux serviteur. Roger Baka, Bakajika, un faux serviteur de Dieu, fils du diable, plus dangereux que les Matthieu le Tunas. Oh, il y a des nosaka. Bien aimé dans le Seigneur, Makambalo les belé, mais eux, ils allaient timing, ils allaient respecter dans les réseaux sociaux. Zambia Pambo Labino, Ungana Zanximoli Musantu, et qu'on est copain Labino. Ah, yo, il m'énerve, yo, botalaye. Yo, que Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Amen. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mpote ba rando na ba randonnette. Mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote bana mike na ba bébé. Bote, ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Yo, yo, rando, oh rando,
rando ezoma pamboli, rando ekumbama. Manuela kitoko, otiki rando yokoti na rando kreche, okokutana na mamingeni, yesa kende kuna kala. Me rando, bozaka kana rando. Leader, Jeff Ifonge, tcha bango nyoso contre mire, ou bien tcha biso nyoso contre mire. Ye, yo, ye, yo. Ciao. Bonjour, bonjour, Maman Olga Kabelo. Vraiment, thank you very much. Nzambe apambola yo. No nyonso zosala vraiment oza moto malamu. Moto sapesi ombongo, garde no kwa confiance. Ti eloko ekokoma nango pe kaka. Vraiment, félicitations. Tala banda Belgique eti awa en Australie. Osunginga vraiment tokos. Pona zana suki mbena meki. Moya na mekate suki zana mutu. Suna fungoli suki. Mama bitekuteku bitekuteku nde makambo. Olga Kabelo oye batika yo kaka mosusu azate original ezaka yo moko na kata Belgique. Tala ti Australia wa na Queensland Townsville. Ndeko mwasi Nzambe apambola yo. Yango ano bandelaka biso mateya badoration oza moto wa Nzambe. Il faut na lukelo ba custom. Tokos bitekuteku nde makambo etala. Merci vraiment, merci Maman Olga. Yonde nani yango bitekuteku nde makambo yaki yango Maman Olga. Vraiment félicitations ululu mama ngayo okanisi ngatala nde makambo yaki yango bitekuteku tala. Tokos vraiment kitoko mingi ndeko mwasi Nzambe apambola yo tina kata Australie mosalo ye tokos tala mama okokisi posa motema na ngai ande so motema na ngai ezalaki vraiment félicitations. Thank you very much my sister, God bless you. Thank you for everything. Thank you, good job, God bless you, I love you too. Bisous. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama Nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samtalo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama Nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali
Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.